Ma Mission TV, le miroir du monde. Balotanga na moko moko nanu. Freddy Akimbe. Freddy Akimbe ntango naza journaliste nga na présenter mission. Freddy Akimbe azali azali moto atamaka na Adolphe afilma Adolphe. Na Congo Media Channel azali nanga CD ya Adolphe Dominguez. Au nom de la grande famille Ma Mission Télévision depuis Kinshasa, Wabino Ndeko, Babi Lingolo, Homo Fortis na bilili et puis sous la supervision ya Bibi Kapinga, la grande famille Ma Mission TV, topesi bino mbote, bana Poto, bana Allemagne, bana Paris, diaspora congolaise partout boza na monde, toza awa na répétition héritier Watanabe, mais comme par surprise, toyambeli bino Gabana Basele oyo tosolani makambo ebele, en tout cas Gabana Basele toyebi ke mbanga danger, mais toza na trois petites préoccupations oyo Gabana Basele aza disponible pour nous répondre na biso. Toyambi au nom de la grande famille ya Ma Mission Télévision Gabana Basele, bonjour et puis bonsoir. Bonsoir BL. Plaisir mingi ya kokutana. Donc ça fait longtemps. Hein? Bah, 2 ans tokutani su te, mais ça va, ça va. En tout cas depuis babaraka télévision Gabana Basele lelo lisolo ezali Gabana Basele osali site internet ou osali chaîne sur YouTube, betela biso normalement moke en une petite minute ou 2 minutes lisolo ya chaîne sur YouTube Gabana Basele. Odécidé en tout cas finalement osala chaîne na yo moko sur YouTube, oboyi kosala na bachaîne ya bato mosusu. Lelo Gabana Basele, chaîne na yo moko sur YouTube, betela biso en 2 minutes lisolo ya chaîne na yo sur YouTube. Noko, mieux kolala ndako na yo mene toko. Mais kolala ndako ya mutu, olala na nsima, oyebi ke lobi lobi ozwa kosukosu. Ozo comprendre? Eh, mais voilà chez yo na pale ata na kiti kwala ata kintsoko kobima mais chez yo. Et puis mieux vaut kosala kokombola ndako no parce que ta babetelo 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 maboko loko okoma ndako ya mutu patron moko ta si bon à part kaka bibi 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 ndaya. Bibi Kapinga, la bellissima de la presse. Bellissima wana, petite sœur propre, ye ayebi ayebi mpasi ya mosala TV nde ezalaka. Mais bosala epai ya chroniqueur ya musique, émission ya musique, ayebi mpasi ya bachroniqueur ya musique bayokaka. Donc mais bosala chronique musicale na epai ya chroniqueur ya musique. En tout cas, vraiment, ça pas. En tout cas, Gabana Basele, oyebi ba réalité, ba site internet, oyebi ba réalité, ba patron, ba chaîne, oyebi ba YouTube sur internet. En tout cas, to robeta lisolo to moko yebi. Nini oyo nango, est-ce qu'on corriger yango, to yesu ko enfoncer le clou ne balobara. Oyesu ko kotisa su muzindo, oyo kobebisa su makambo to oyo ko corriger. Oyo to monaka déjà ba journaliste baza impayé, ba journaliste bazo lela makambo ebele ebele. Gabana Basele, nini oyo ye kosala na makambo oyo ozwi lelo site internet ou chaîne na nga YouTube? Nalobi ya ngai, nakozwa motu moko bauti auti kozwa diplôme, akomisa journaliste ya monene mpe asali succès na mboka oyo. Et puis Congo ya Gabana TV naye na spécificité spécificité moko boye oyo bato ebele baza nango te. Ngai Congo ya Gabana TV eza chaîne YouTube ya sika, eza site internet te. Chaîne YouTube. Site internet ezalaka online, eza bakomaka nde bayango ebele ebele ebele, mais oyo ngai ezali chaîne YouTube. Soki site internet, je suis désolé, parce que basite internet, ozoka site internet ezalaka oyo ekomi susu baimage. Soki image eza so chaîne te, eza chaîne YouTube, eza site te. Alors ngai nayebi mpasi ya bajournaliste, nayebi nzala bajournaliste lelo. Comme même ngai moko mpe seki moko mpe nakomi oyo ndenge bureau ya mutu, mais mosala ya TV naosala oyo, mutu nanga ndeni mosala TV naosala oyo, mosala internet naosala oyo ezalaka différent na bolobanga ebele ebele. Kocorriger mutu to kocorriger bato, c'est trop dire, mais naosala ndenge chaîne elekaka eza makende ozwi honnête oza boye nayebi te ke yo ya nakoengage mpena bato. Moto aye mosala na ntongo, asigné présence, avandi, atravaille, parce que misala ebele eza ebele osala, parce que naza na partenaire lokola Maison Jodabia. Maison Jodabia ezali bongo, ezali ONG moko eza na niveau ya Canada, ya Jean Paul, ya PDG Jean Paul Elese na mama Tete Bokongonia Elese. Donc basalaki ONG na bango, baotravaille na mindele. Alors eza ONG, toza na maison de production. Enfin maison de production oyo ekoproduire sikoyo bamusicien, po ezalaka ke oyo musicien moko boye baoproduire ye, mais bafuti ye mbongo ya cachet te na studio. Bana Basele, ozoloba bien, toyebi bakongolais balobaka bien. Ndenge ozoloba boye, biso olobaka tolandaka bato ntina source, c'est-à-dire ndenge olobi boye eza lokwa ngambu. Donc biso tokolandelaka Bana Basele. Est ce que makambo oyo ozoloba lelo, ozocorriger baninga na bato babanda bafutaka bamusicien te, bapatron bachaîne bafutaka te? Gabana Basele, oza déjà na babase solide oyo eza déjà ntango ozobanda. O réaliser mpe baoyo ozoloba mpo eza ngambu. Mpasi parce que nanga ntango lokombongo oleki kutu ozwa okanga kombongo mpena mpo d'ici la tanga ma mission télévision ezali, toolanda yo, tanga, biso tozali. D'ici la conférence de presse, nazoloba nazoloba na makambo ya ndenge bablague te. Biso tolobi kaka, tolandaka bato ntina source. D'ici là, napesi bino un mois, conférence de presse esalama na Kinshasa, maison ONG Jodabia ya Jean-Paul Elese oyo nga lelo na installé awa na kati ya Kine. Ezali ONG, eza na maison de production eproduit bamusicien. Enfin, maison de production oyo ke musicien ye bapesi cachet album na ye, asala album, bapesi cachet na ye, akoti studio, asali studio, album ebimi, tosali distribution na biso moko. Promotion mpe? Non, mais na bino na promotion naza na ngai moko. Bomaka production, baproducteur na baartiste bakabonaka nde place ya promotion. Na bino oyo toza na label na biso Broder G. Broder G, cela veut dire brother eza na anglais, Broder G Gabana, donc les frères de Gabana. Donc Broder G ezali label oyo osala marketing et promotion ya baartiste, non seulement oyo biso le produire, mais oyo mpe baza na difficulté ya kosala promotion na bango libanda awa na kati ya mboka, oyo bayebani te, tokobimisa bango parti ya Kine. Donc c'est à dire obimisa album na yo, oza na difficulté, oyepa na biso na Broder G, tomanager yo. Cela veut dire tozwi disque no, tokomisi yo na niveau ata oyebanaki, oyebanaki na mboka te, mais ata na fin fond, ata na ndambo ya famille ya mama na bino baoyeba ke y a un musicien qui s'appelle Intel, asala album na ezali bongo manager et puis promotionné par Gabana, par Broder G ya Gabana Basele. C'est comme ça. OK, Broder G Gabana Basele, lisolo oyo totia nanu virgule, totia yango entre parenthèse, tokolandela yango. Mais tosongola makambo basite internet oyo Gabana Basele. Lelo ozwi osali chaîne sur YouTube, oyebi bafaille oyo eza na makambo ya YouTube oyo, bajournaliste na makambo ndenge azoleka presse online oyo, oyebi baréalité ebele. Lelo makambo ya koloba ezali ebele, en tout cas sur oyo balobaka ya à boire et à manger na makambo oyo. Mais lelo bandeko na yo, nakotanga bakombo soki okopermettre nga, toza bafrank Stemai, bafredi Akimbe, bajuvenal, bandeko na yo bajournaliste baza mpe na bapresse online. Lelo basali plateforme à Jumelco, balingi barestructure mwa moke makambo oyo bapresse online oyo. Yo ye na makambo oyo, est ce que oza na contact na bango? Est ce que oyebi lisolo wana ya Jumelco, ke bajournaliste moko boye basali plateforme moko mpo barestructure makambo oyo ya bajournaliste ya presse online? Banotanga nanga moko moko nanu. Fredi Akimbe. Fredi Akimbe, ntango naza journaliste, nga na présente mission. Fredi Akimbe azali moto ata mwana Adolphe, afilme Adolphe. Motu nyonso azalaka na passé na ye, mais lelo aza journaliste, passé ezalaka toujours. Komisa Gabana banda chroniqueur ya musique, asoki chroniqueur ya musique, ozo comprendre? Na banda ngai ta nakola, nabeta bale, nabeta, nasala mpe musique, mais mosala na ngai depuis 2004, otala ne 2004, nazalaka deya chroniqueur ya musique déjà. Nabandi na sembe, nasala 12 mois, basala ngai émission, besei osala émission oyo, mais c'est Toussaint osala émission, tosabi te, c'est pas une bonne émission, reprenez. Donc nasala 12 émissions pendant 10 mois, émission elekaka te. Ntango naleka mbala liboso, impact. Cela veut dire quoi? Ntango nabandi chronique musicale na 2004, nayebaka Akimba azali nasala makambo mosusu, mais ntango nakomi na Congo Media Chanel, azoyelanga CD ya Adolphe Dominguez. A moto oyebani kala, aza masala nga, toyebani kala, et puis nakoki kogafele te parce que ye aza cousin na nga. Mais mpo na ndenge mosala, azaleki nanga mosika. Yango mosusu. Tanga na yo. Frank Stemay, oyebi ye mpe Frank Stemay. En tout cas bana Poto, bana Paris, partout baolanda biso, bayebi Frank Stemay. Lelo à Jumelco, Frank Stemay mpe fait partie ya bajournaliste oyo basali plateforme wana à Jumelco mpo barestructure monde oyo olobi. Mpona Fredi Akimbe, Frank Stemay mpe aza na kati ya Jumelco. Stemay masalanga bandi mosala, mosala, mosala okala, peut-être nakoza mokolo ata ba une année na mosala oyo, ba une année kaka, ba une année ou 2 ans. Nabiyaki na BRT et puis bon, BRT ebandi na nsima basembe. Donc cela veut dire quoi? Frank Stemay abandi mosala na nsima na nga na TV, avibre te, mais yo oyebi na TV, oyebi awa na Congo, oyebi. Bon, ntango navibre mpe na TV, ntango navibre na TV, Frank Stemay wana mpe internet mpe eza mpe te. Ntango nabandi mpe internet, Frank Stemay mpe aza na internet te. Donc cela veut dire c'est un ami apire nga na bavérité mpo eblesse te, mais masa na nga. Cela veut dire bango toyeka na nsima na nga, après na suka tokosukisa. En tout cas na ntanga so bakomi mosusu te, boucle mpona moni Gabana Basele, vitesse ya makasi te te, naobanga eloko te. C'est-à-dire tosuka na wana, tokende information, tokende makambo eza important. Alors association na bango wana. Na restructurer presse online, c'est-à-dire bango tomonaka lelo na TV na bajournaliste ya presse online sur YouTube, bango balingi barestructure yango, bameka kochangement moke. Te, nga naboyi na ngai. Oboyango? Naboyi na mama wana, etalinga te. Oboyango? Nalobi ke naboyi na nga. Oboyango? Nakozalaka te. Tolobaka, les propos tenus dans cette émission n'engagent que leurs auteurs. Wana eza bapropos oyo ya Gabana Basele. To nalobi. Ofingi te, tola démocratie. Nabi naboyi na ngai. Olobi na vérité. Nazala nga te. Namoni tozonga na kati ya émission wana, tokomi dossier à suivre, totiongo entre parenthèses Homo Fortis. Ijimi, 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 comment on est, comment on est? Ajimelco. Ah, oseki lisusu. Ajimelco. Ajime, ajini. Ajimelco. Voilà, ndenge olobi kaka. Sikoyo natuni ya neti nga Gabana, so na ye oyebi ke eloko esalanga mpasi, problème. Bango baza besoin batravaille na bapatron ya basite internet to bapatron ya bachaîne YouTube. Nga moko nalansaki déjà ke nalansaki nani, on est ni mission moko boye to recycler bato internet, mais mutu ayokaki yango te. Nalasaki. Yo moko babi, l'union fait la force. Oh, papa, natan nalance likambo ngai na TV, bato ebele batelemelaka nga. Oyebi tosentir eza mutu moko boye, donc c'est-à-dire oza mutu moko trop imposant. So osali likambo, olingi mpenza impose ki Gabana Basele, oleke ya kobenga baninga nao na ndenge ya amiable nde balobaka, yo olingi os'impose. Namonaki mpe nani oyo, nani nani oyo ya web, oyo bato mosusu ya web, nani nani, Raphaël Walukonka, akutani nga, asolisaki nga mama moko boye, association moko boye ya banini, basusu ekomi ebele, nde ekomi ebele. Sikoyo boye neti nga biloko ya bato ya loyenge loyenge boye esimba te, esimba te. Merci beaucoup. Et puis naza de cœur envers bango. So basala elongo na bango, basala elongo na bango. Eloko mpe te elongo na nga ke na chroniqueur ya musique to moto internet. Nga moto, nga ma chroniqueur ya musique, naza na TV, eloko nanga ekota na internet, mais naza moto internet te, nazali nde patron ya internet. Merci beaucoup, Gabana Basele. En tout cas, ndenge olobi eloko moko wana ke oza moto ya TV, mais lelo lelo so na batanga Congo Media Channel, Baraka Télévision, Canal Mercure, Gabana Basele, c'est comme si babi na TV batie mwa yani balobaka pouce, batindiki yo, ose retrouve sikoyo yo moko. Yango omoni okwea nono na site internet mpo omoni ke visibilité na TV eza su te. Gabana Basele, babi ke na Mercure babengani yo nde toyoki. C'est pas possible. Natuni, hein, nzambe yebisa o. Babi na TV clair okoka te, yango kimi no na site. Na Mercure babengani ngai, olobi bien. Sikoyo eloko mona biso oyeba, nga babengana na TV te. Nga so babengani nga, au moins eza na Mercure, eza nini na Mercure? Bazobanga koloba na nga ke tolongola yo to basuspendre yo. Donc eza nini? Mais suspension ezalaka na cause. Yoka, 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 na Mercure eza ke soki oyo oyebiki balongoli nga, mais nga ti sika mena balongoli nga te. Naboyi na nga kaka kosala parce que nasalaki 2 mois, naza na makambo mosusu, fai tosolola na DG. Yango nabai na kosala na ngai émission te, faut tosolola na DG. Bon, oyebi parmi makambo oyo toloba ba internet oyo oyo olobi yake mal bakofutama ebelebele, eya makambo oyo oyo eza entre ngai na DG, faut tosolola. Na Mercure nazali, ebongo wapi comme ebongo CMB, ebongo Congo Media Chaîne ezongi déjà, ebongo RTNC kote na obanda kala to te. Aya, Nzambe na bimisi Félix. Ouais, ba Olga Nzanza na Paris, botala biso, madame Apoto. Ok, nga balongo na nga na TV te. Nga so longo na te chaîne na okende ata chaîne moko eza mokie na otombola yango, ozo comprendre? Naza nga na yoka produit nga eloko esanga nga bafula nga. Nga depuis na bandi TV, nanu patron chaîne moko tafula nga, nafulama nga na kiteti na nga na mbanga na nga. Nga ata chaîne moko ezalaka na Kinsueki to ezalaka na Kaluka to ezalaka na Selembao, bajean-luc Mawana baotika nga te, bamaître Kiamba baotika nga te. Donc cela veut dire quoi? Donc chaîne tuna osala, Jean-Luc aotala ngai, Kiamba aotala ngai, Bijou Mbongo papa Nezaz aotala ngai, Willy Mouchen aotala ngai, boss oki topanda la big boss mokonzi Lukapa aotala ngai. Donc kota kose déranger na yo te. Merci beaucoup, Gabana Basele. Lelo toyebi ke Team Wata eza parmi baorchestre oyo ezopromettre. Gabana Basele lelo, Gabana Basele lelo, Gabana Basele. Bato bato bakomisa Gabana teti bango oyo so omona nachangeaka bakar ya bato oyo, Jean-Luc Mawana, maître Kiam, l'imbattable dans ce monde entier, baotala biso, bayebi. Donc bato oyo bazalaka na bamusicien, bazalaka na ngai. Donc ngai so nalongwa chaîne oyo, so nake na chaîne wana kuna, so bamoni Gabana, batiki batali. Donc tobeta lisolo ya Team Wata. Lelo lelo Héritier Watanabe, tosentir carrière ndenge ezo évolue. Biso nyonso toyebi lelo lelo Gabana Basele pembeni ya Héritier Wata. Mais comme par surprise, tokamwa, Gabana Basele ozalaka trop proche na Héritier Wata, banda na ye kala, mais lelo ekomi makambo ya bajournaliste. Mpo moto aproche na Héritier Watanabe, il faut leka par Karine Mokonzi. Lelo yo olobi ke oza leader, yo soki obandi yo nde boye na boye, patati pata, makambo nyonso olobi, toyebi ke yo osimposaka. Mais lelo tomona Karine Mokonzi nde aza, c'est comme si leader ya mama presse na pembeni ya Héritier Watanabe. Yoka na biso lomo oyeba, omoni baquestion mosusu okotuna ngai, nakoyeba eloko mosusu peut-être na tapa kote eza réponse ofe napesa te. Sikoyo yo soki oyamba héritier mpo oyamba héritier te, osala émission na héritier. Yo, héritier aza ami na yo, toyebi ke aza ami na yo, aza ndeko na yo, bozalaka na ye wana, toyebi. Yo nakomi ya réponse napesa yo. Jour oyamba héritier, yo oloba nde kaka ke Gabana bundi trop na yo depuis maison mère, mais ndeni tokomona Karine Mokonzi liboso, yo tuna na héritier, ye ndo apesa réponse. Nakoma par rapport mama héritier, omona héritier, héritier aza ngai nazwaka émission te. Oyebi frère nanga Fila Basele? Eh bien, très bien, Fila Basele. Ouais, pese mbote place azali. Album grande signature, bonne guérison, grand frère, koto zali. Bonne guérison de la part ma mission TV. Maretaka po bino botiaka mpe poa te, bon. Mais trop poto, ye trop poto soki na kinto yamba. Fila omosa ba 3 mois poto tam so 1 mois. Na biso aza ma mission TV soki na kinto yamba sans pour biso rappelant 300 parties puis biso do yamba. Ndenge Fila boyemba te. Mais po ni botiaka poa te, po aza grand chanteur ya mboko. Voilà, tout ça entre parenthèses. Boucle. Cela veut dire héritier nga nayebi ye déjà ntango aza na baage ya ba 18 ans, anobeta na orchestre na ngai, nga mpe na musicien ti na orchestre na ngai ya balabala. Nga nake nakemama musique ya journalisme, yakemama musique ya kanta, ya kanta ndenge cantador, hein. Bon, cela veut dire relation naza nango na héritier eza relation ya frère, neti ka Fila Basele ndenge azali ndenge nango na héritier. Donc bobetama bagu te. Jour boya mérite, botunde kaka keke magabana so na sepe so nayoki question mpo oyebisanga mpe mpo na mito interview tosala, aotala biso mpe azoyoka mpe nde ozoloba wana. Ngai naza na temps te mpo na nalanda mama héritier, mpo héritier akangami kaka na Karine Mokonzi. Nga je na nga jaloux te, jalousie mpo na nga nayebi te, mais même ye moko ayebi. Oyo tolai na voyage na Lukapa, CG na biso Charlie Rubenga, il fallait tokende Saurimo. Question na lisono betonga mbala liboso. Peut-être tozoyoka. To Saurimo siko nga na novanda epai ya boss, oki topanda la big boss na mokonzi ya Lukapa. Natuni Charlie na mpo na notama na masa na nga edi de tous les temps, masa moko azalaka mare na Lukapa, abi ayetika nga pa na côté na hôtel, côté boss, nani, boss live azalaki. Atuna abi Gabana Basele, natuni Gabana leka mare, leka mare, hein, hein. Bonjour mère, en direct, hein. Voilà, sikoyo nabi leke CG, voyage ya Sauri moza eza jour nini? CG alobi na nga abi: "Ah papa, babenga yo mpo soki mama voyage, voyage te." Oyo mama wata alobi abi: "I Chali te, ye kokenda nde boye te." Oyebi kote na bandi na Gabanero, babengaka Gabanero. Oyebi kote na bandi na Gabanero, ngai na bandi na Gabanero depuis maison mère, masolo ya bapots de fleurs. Héritier ta longwa, moto aliboso akisi image ya héritier abeti concert na intérieur oyo ya Airtel, nga Gabana. Ozo comprendre? Abi ye komema nde ndenge wana te, ye aza ndenge mosusu. Ozo comprendre? Ngai nayoka héritier bokanga te, bato abika héritier alingaka boko nabi te, eza makambo, mais nzoka bokanga na générique. C'est pour dire quoi? Karine Mokonzi asala makambo na ye. Karim Mokonzi aza côté si je comprends bien, Karim Mokonzi côté profession, yo mingi mingi famille et puis relation. Etali ekutu wana, mama etali ye wana te. Merci beaucoup. Mieux vaut kutu akende ndenge famille que profession. Moso ndenge na profession na baproblème na bango, problème héritier asala ngo na baministère mosusu na okota yango, mais entre frères naza accroche bane te. Wata eloko osali faux, sala boye, eloko boye boye boye, eke na ndenge aki frère. Omoni bato basoutenir héritier, so balobi na héritier likambo na oyo mama boti héritier alobi na héritier, eza nde moko te, eza nde moko te. Ok, merci beaucoup Gabana Basele, to chuté en tout cas, ezalaki dernière question na biso, mais tosolo makambo mosusu oyo etali yo moko Gabana Basele. Tozonga nano na lisolo ya liboso, betela biso approfondir. En tout cas tokomi na suka, Gabana Basele, toko clôturer, mais betela biso na lisolo ya site na ya chaîne na yo sur YouTube. So bangi ba retrouver Gabana Basele, bakoretrouver ndenge nini? Et puis est ce que déjà baémission déjà ebandi to eza projet oyo ezobanda, eza mise en place kala mingi te? Nakoti na baolanda, balanda biso na site nano, batala yango makasi. Ma mission télévision. Voilà, na nini? Ma mission télévision eza chaîne YouTube. Na TV. Chaîne sur YouTube. Ouais, chaîne YouTube, baémission sur YouTube, bakota na 3W Congo ya Gabana TV, Congo ya Gabana TV. Bamona émission eza 30 déjà. Voyage héritier oyo na seul journaliste oyo nasalaki bem omoi tomeki tokende journaliste ebele, mais otika omona journaliste moko tasala émission na Angola basali te, mais omona Gabana na voyage héritier nasala ata plus de 25 émission na Angola. Depuis naye kutu kini nasala émission te, mais depuis nakenda na Angola nasala ta ba 20 émission. Tosali 30 jours, mais nasali 25 émission. Oyo ospanga félicitation te quand même. Félicitations de la part de ma mission télévision. Voilà, donc Alors mpona télévision ya dimanche oyo, dimanche oyo so ozaka na télévision, zappe, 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 omonanga na bande émission. Kombo chaîne otanga te? Te, nga sikoyo nazala nini? Moi oyebi, yo oyebi, ntango naza na baraka, bozalanga na Méritier na Mercure, bozalanga mpo na Méritier na baraka, me bomonanga wapi? Nga nasala bongo. Donc bosalanga boye, nzoka nga nasalanga boye. Donc mpo na TV, kobanga no te. Yo oyebi, yo oyebi nga bien. Ebele basalanga baémission, bayebi nga bien te, mais yo oyebi nga bien. En tout cas, histoire à Gabana Basele, toyebi ke chaîne ezali, toyebi ke na chaîne wana bajournaliste na yo babandolela te ndenge balelaka na basite mosusu. Toyebi ke mpa na bando se retrouver. Na chaîne YouTube na ngai ezali, totravaille na partenaire na ngai ONG Jodabia. Eza bacanadien, eza ya Congolais, mais atravaille na bacanadien. Alors tosala ndenge entreprise, nakobengisa na conférence de presse tosala. Ezali ONG. To, na ONG eza na trois branches. Branche ya ezali maison de production. Enfin, maison de production moko ezala na kati ya Congo oyo ebendaki ozwi musicien, oproduit ye. Donc ntango bosine contrat, ofuti ye mbongo na ye ya cachet ya album, akoti studio, asali banzembo, album ebimi, bino moko bodistribue. Donc tolinga to cette fois-ci tozosala effort ke to faire respirer bamusicien. Ntango mosusu mpe boye album alobeso, toproduit yango. Ntango mosusu mpe boye petit wana Espoir, moto aza na contact ya petit Espoir, ngai na oluka ete kuna na Victoire balukela nga petit Espoir, baya na ye, tozwela petit Espoir palais, tostructure ye, topesa ye moko cachet, asala album, album ebimi kaka na compte ya maison Jodabia. Et puis promotion esalama na makasi ya label na nga Brod RG. Brod RG ezali label moko tosala mpona kosala marketing et puis promotion baartiste oyo bazosouffrir na bapromotion na si oyebi, baza ebele babengaka yo. Donc merci. Et puis na suka, napesi merci na bandeko tu baosuli mingimingi na Quelques personnes, tout le monde déjà orchestre Timo, t'as déjà répétition, tu libéré Gabana Basele, quelques salutations à 3 4 personnes, Gabana Basele pour te boucler. Bon, napesi merci na PDG Jean-Paul Elese, PDG ya maison de production ya ONG Jodabia. Aotala biso mama, mama Tete Bokongonia ya Kafu Kafu. Donc baotala biso depuis Canada. Yo ozala déjà près, déjà conférence de presse tobengisa yo, oya kocouvrir, olekisa mpe na site na bino. Et puis Bibi Kapinga, Bibi Kapinga, oya te, fo ozala genre bapatron oyo batikaka batravailleur balia mbongo. Donc conférence de presse koya te, ye na oya. Et puis yo tolondoka na TV tato acoustique, hein, émission ezalaka nini? Émission ezalaka nini? Acoustique, acoustique. Toleka na acoustique, oyambi biso, oyambi nga mpena, tosola masolo ya ONG na biso mpi na maison de production. Napesi merci na bandeko bao balanda nga mingimingi na Stela pembeni de Goka de Liverpool oyo auto perdre mwasi na ye. Donc bacourage ya trop. Napesi bambote ebele na Fabrice Mubiala, tu es prêtre avant que tu sois prêtre, aotala mpe biso, merci. Napesi mbote na le big boss Okito Pandashala, mokonzi ya Lukapa, depuis Lukapa, mbote ebele. Napesi merci na Bijou Mbongo, papa, papa Nezras évangéliste, aotala mpe biso. Napesi susu mbote na Paris na Loas le silencieux, motema ya Chantal Esabe, vie na ngai. Bato na oyo na obwaka bakabaka, eza bato mosusu obwaki ye boye, omona oke oyo nataka émission te. Napesi mpe mbote lisusu na États-Unis na Sito 4, motema ya Sophie Buzombo, partenaire na ngai, bambote ebele. Napesi mbote na bandeko tout oyo natangi nkombo te, bolimbisanga parce que bapartenaire bazali ebele. Ebele, okotanga nyonso te, c'est normal. Otanga te, donc La TV, TV ezalika motan. Pichu Makabi, Pichu Makabi, Pichu Makabi, Pichu Makabi, Pichu Makabi, depuis Montréal, bambote na yo, kozotala ngai, ndosutela ngai à chaque fois. Napesi bandeko tu oyo bazo kozolanda ngai, bao oyo boza boza contacte ngai, bokonde ngai na 00 243 99 021 4 4 fois. Donc 00 243 99 021 4 4 fois. Donc je pense que yango ozalaki lisolo. Et puis na Giscard Bamonia otala mpe biso, bambote ebele quoi. Merci beaucoup Gabana Basele pour la disponibilité. Étoile ya bana Bandal, Yannick Étoile, Fanny Kessa na Brighton, Gelor Tumute Kabama Sonos à Saint-Anne Forever, le président Koul Manix Kaninda, Homo Fortis na Bilili, Homo Fortis, Monsieur Google, Monsieur Technologie, ma mission télévision. Depuis Kinshasa wa bino ndeko Babi Lingolo makambo ezali awa. Boucle. Ma Mission TV, le miroir du monde.